Bayebisa ye atika. Atika nini? Atika bana. Oke, toyei koloba mwa vérité mpo bamosusu vérité dérangeaka bango. Makambo na oloba awa, soki mosusu ekodéranger bango, bolimbisanga, mais toloba mpo musique etambolaka mona brutalité na mana. Il faut abongisa mwa langage na ye. Alonga nano aleka boye te. Soki mona oloba boye, seke alekisi. Manda efazela nde Marie Paul akufi, asalaka Wenge. Ye d'abord asalaki 7e Wenge, lecheka bawenge nyonso tu toza mpe na J7. Yango moni ke boto on dirait tokoma oloba ndenge olukama Manda politique. Ye wana kaka Manda asali makambo nyonso tu Manda. Eza vie na ye. Vie problème azalaki na vie, azalaki na malade sérieux. Alors bato bazalaki tout autour ya vie, batya vie na erreur wana. Ya kozwa Manda kotia président ya groupe. D'abord nga soki nazalaki, balinga kozwa Manda te. Mokolo orchestre azwi décision na yo boye. Mokolo orchestre ayokaka nga te. Soki nga nazalaki, bakoka kozwa ye te. Motu wana ozoloba Manda, bakoka kozwa ye te parce que na norme nanu ya bana oyo eza musique mo ebetaka, yaza trop Wenge, trop sauvage. Oza posé te. Odembe esengaka, okita esengaka mwa posé moko boye. Avandi pale mwana vie simaro 3 ans, c'est-à-dire nayebi ye koleka bato wana ozoloba. Même Manda ye moko epasi azali wana, ayebi ke soki aye na pale mpo akota ngai, faut na annonce ye. Maloba ya mowei bachangeaka yango te. Papa Lutumba alobaki Manda moto akosuccéder ngai. Te, toza contre maloba na ye te, mais tolingi nde misika wana ebunga te. Asalaka erreur na geste wana, asala erreur ya kosakana te. Et puis erreur mpe bapesa moto yango, atingami yango neti kaka ali. Manda abosanaka moto mosusu te, Manda abosani nga. Ah. Pourquoi bolongo na bana Odemba, bozongisi bana Oke? Ezala bana Oke, ate eza 8, ezala bana Oke, ate eza 8, tokobeta. Ate eza ba 11, tomona mpe bawenge ezalaka ba 9 wenge ti. Manda aza ya na biso mokolo, mais balobaka respect eza réciproque. Soki bakotosi, bakotosa. Soki otosi te, bakotosa yo te. Eba mama kabelo ya kitoko, olika kabelo partout bozali. Awa toande na système ya internet. Tala awa, toa na poto, mboka qualité. Awa kontrolaka kabelo mabe eleka na frontière te, ekitela na aéroport Roissy Charles de Gaulle. Ebokanga moto yango tolobi olka kabelo, kabelo ya original, ya solo, ya milai, ya bamere bos na talo malamu. Soki olingi kaka na internet partout ozali, komande kabelo na yo ya Olga Kabelo. Tala numero ekomami ya benga, batindeli yo futi mbongo na yo, to futi mbongo na yo, batindeli yo kitoko, kabelo ya kitoko oyo esalaka Kardashian, Olga Kabelo oyo Beyoncé atiaka, Olga Kabelo, Shakira, Shakira. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai Kiyandankala. Twende X Bas Marandura. Frank Semai. Bonjour, très chers fidèles internautes. Merci pour la confiance et fidélité chaque fois accordée à Africa Info. Grand merci également à tous les amis de Franck Stema éparpillés à travers le monde. Mesdames et messieurs, aujourd'hui, nous allons parler de ce grand orchestre qui nous a laissé, bien sûr, le feu poète Lutumba Simaro Ndomanueno. C'est donc l'orchestre Bana Ok, Bana Ok, officiellement légué par Manda Chante. Voilà, c'est Manda Chante qui est l'héritier de cet orchestre-là, musicalement bien sûr. Voilà, mais aujourd'hui, on doit dire que c'est un orchestre qui est donc à la portée de tout le monde, c'est-à-dire que toutes les chansons, des bonnes chansons composées par le poète Lutumba Simaro, tout le monde peut jouer dans son coin quelques chansons, mais aussi il y a eu des artistes de musique qui ont accompagné Papa Lutumba dans sa carrière depuis la création de cet orchestre Bana Ok. Voilà, il y a quand même à boire et à manger, ça brille, je dois vous annoncer cela parce que boyebi moko dernière sortie médiatique, il y a Nkumu Manda chante et pas ya confrère na biso Papi Mboma PM, topesi ye mbote ebele B1 Musique. Toyokaki Manda se plaignait que baorchestre bana okebotami ebele ebele bazoprofite na nkombo ya Papa Lutumba Simaro, baliaka mbongo, bazoprofite na nkombo ya Manda chante, bango baliaka mbongo, pendant que soki bato baye, bafanatique ya bana oke to bafanatique ya Manda chante baye, bazomona ye moko Manda aza te, mais quand même banderole emati, bana oke bazobeta, bakokoma kuna boye, bakokuta Manda te. Donc quand même mwa cacophonie ekoti, mwa désordre ekoti na nkombo ya bana oke, et surtout na orchestre oyo ezali ya motu monene, le poète Lutumba Simaro, motu oyo quand même azalaki honoré de son vivant et puis même na pendant baobsèque na ye. Mais orchestre lelo tozo comprendre te, mutu na mutu alingi atirer trait de son côté. Est ce que Manda a raison? Mais aujourd'hui quand même bato baaccompagnaki Papa Lutumba Simaro de son vivant na ba orchestre bana oki, moko na bango ekotala biso, ye mpe azali asala orchestre na ye, nkombo nango bana oke NT. Voilà, au nom de Jetou Bass, je pense que bato bando okende na Bibwa à l'époque, tant tozokende Bibwa, tomona bapapa na biso Ndembo Petum, paix à son âme également, tobanda komona que Jetou Bass était quand même une figure emblématique likolo ya podium wana, azalaki parmi basoldat babundelaki Papa Lutumba Simaro. Il a à dire ou encore je ne sais pas, par rapport à bapropos oyo Manda alobaki na émission ya Papi Mboma, il était un peu lésé parce que ye bazokumbela orchestre bana ok NT. Alors on va avoir quelques éclairages par rapport ya dossier wana. Il est avec moi ici sur ce plateau, Jetou Bass. Bonjour. Bonjour, Fax Temai Kisuka. Disuka. Disuka, voilà. Ça, fait ouais. Ça va? Très, très bien, très très bien. En forme. Jetou Bass, mande Papi aussi la terre. De Mobimba Vendombi. Atika pouvoir, voilà. Alors, plaisir eza trop, ça fait beaucoup de temps, tokutani te. Boni kasi makambo ezokende? Makambo ezokende bien par la grâce de Dieu. Ndenge bango mo bazalaka balobi ke oyo nyonso tokosala, kobungisa kaka nkombo te. Wana eza maloba elobamaka avant ke baya ya mosusu baya kozwa se neti. Donc voilà, mouvement eza bien. Ntango nabengi oyo Jetou Bass, bayebi yo, mais mingi mpe bakoloba: "Oh, ayesi oyo nani? Tomona ye te na tak chant ya bana ok." Mais je rappelle que c'est un bassiste, mais aza quand même polyvalent, abeta bainstrument mo ebele. Mais ndenge nini yo moto nsima après okomokoma mwa moke moke kodirige baninga nao? Donc c'est à dire, Frank, nakoloba boye, mwana orchestre, napesi na bato tu bazolanda ngai mbote awa na émission na yo, parce que ezali Afrique Info. Donc ezotalama to bana mokili momba bazotala ngai, toye koloba mwa vérité mpo bamosusu vérité dérangeaka bango. Alors makambo na oloba awa, soki mosusu ekoderange bango, bolimbisanga, mais toloba mpo musique etambolaka mona brutalité. Voilà, donc ese lokola olobi nanga ke moto nsima komoke liboso. Eza kowelisa welisa. Orchestre ebandi na OK Jazz ya Franco. Leader ya orchestre ezalaki guitariste. Ok, toyokita, tosali, basali bana ok, guitare orchestre, leader orchestre aza guitariste. Papa Lutumba. Voilà, surtout alokwa badescendance na ya bana ok. Alors yo sikoyo? Donc leader ya orchestre akozala mpe kaka guitariste. Orchestre lokola ba OK Jazz, hein? Wana ve nsima otango aza vi, alobaka na ngai ke moto akodirige ngo akozala chanteur te. OK Jazz. Aza kaka guitare. Donc kobandaka, omoni kaka orchestre eza na ok na kati, moto akodirige ngo akozala chanteur te. Akozala kaka guitariste. Otunaka te mpo na nini? Otunaka te mpo na nini aloba ndenge wana? Réponse yango eza na album Masuka, tosala ma prière. Alobaka ke soki paka moko akufi na mboka, bino boregretter. Donc c'est bibliothèque mobimba ekei, oyo atunaka te, oyo akangaka photo te, donc oyo ayekolaka te, akolela. Bon, babiso tozalaki lokola ba ye aza babengaka na ndako ya paka, okuta mwa lutu ya sika. Yango mo ntina NT wana, Nouveau Testament. Nouveau Testament. Yango mo na kati ya pala ve nsima okuta mwa fer moko ya sika, bajetu base, okuta mwa lutu moko ya sika boye, ba Igor maestro, voilà. Malgré eza ndako ya mpaka. Okuta biloko ya sika. Biso nde tozali biloko ya sika. Ofandi combien de temps na Papa Lutumba? Depuis 2003, donc ti akufi, je crois nasala moi ba 16 ans. Papa Lutumba akufi na 2019, 18? 19. 2019. 2019. Donc osali depuis 2003. Voilà. 16 ans. Voilà. Awumelaki na vie, hein? Nayekoli ye trop koleka Congo mobimba, c'est-à-dire na miziki, hein? Musicien moko te akokoloba ke aleki nga na kivie Simaro. Toloba yango kaka teke mpo tolobaka na sentiment, mpo TV eza place ematisa, place ekitisaka. Tobetaka nde musique. Musique ongo azoproduire lelo, nandimi te na génération il faut oyekola yango, parce que biso toyekolaki yango. Tolekaka te kaka mpo toya koloba bani musique ongo azobetaka yango, bamasa mosusu bakokobeta te. So tozongisi na age wana yango, tozongisi yango na lelo, 17 ans déjà. Papa aza te. On comprend que tu étais trop jeune, ozalaki kami jeune. Pourquoi préférence wana, choix wana ekoka kobeta na bana? Ok, yo jeune ndenge wana. D'abord, ezaka eya orchestre liboso nga nabeti ya monene te, bana oke te. Na 95 nabetaka na Empire Bakuba, nazalaka au moins doublure ya Lofombo. Akutaka Mepe Chéri Gode Lofombo, après nazalaki mwa troisième na bamasa baza na mikili balogilo, napesi ye mbote. Nasali 3 ans na Empire Bakuba, naye ozonga ina po degré Lofombo azobetela guitare na biseke moto. Donc lelo te. Faut yekola. Zongi susu ina, nayosisa makambo nanga na ina, nayobeta na Debest, orchestre oyo etambusanga baAfrike ya Jean Marie Makutukala. Donc CV eza ebele wana nazotanga, parce que banona nde nabetaka na baEden Muzika ya Gabi ya Kabwe, nabeta na baredi, nabeta bamama Tshala Mwana, nabeta bamama Mbili Abel. En tout cas CV eza mwa molai. Donc orchestre oyo bana oke nakota yango, pourquoi? Meme na biso, c'est-à-dire que son âme repose en paix, mama Poto na mama Germaine, moto akotisanga, azwanga inde inde pa vesima. Nazalaki jeune ya liboso na ye na bana oke. Tous les jeunes omonaka na bana oke wana oyo tobeta ba 70 ans ya Vesimaro, c'est-à-dire tous les jeunes bazali ngambu na ya na bango, parce que nga mpe ntango naki nakuta ye bato loka bagode Mayala oyo lelo azali na moto wana ozotanga nkombo, azali lisusu kuna te. Moto akolakisa bango makambo na ye wana baza lisusu kuna te, ocomprendre? Donc nakota orchestre wana parce que eza orchestre ya mikolo. Meme na biso, moto abenanga olo dérangeaka, okokende orchestre mosusu, kende orchestre ya mikolo. Alors batiaki nga na place na nga, nasalaki mosala na kosala. Nde omoni ke ti naumeli na bana oke, nazwi babassiste kuna. Bon, nakutaka bassiste mo papa Honoré. Azalaki mpe na moto yango kaka, mais sauf kaka comportement eza bien te, mwa langage moko impoli. Alongwa na ye kaka. Donc père aza, nakuta bassiste, mais kokotanga na bana oke, nabeti au moins 4 disques ya papa Simaro. Premier disque nabeta, Salle d'attente. Salle d'attente oyo Ferre Gola ayembaka. Ferre Gola ayemba nzembo ya Kayembe Shitemba, asala promotion ye moko. Ozwi mama Mbilabela ayemba mobali ya bato e mobali ya bebe. Jean Gubala ayemba na kati, papa oyemba, ayemba nzembo mibale, Examen na Jacqui Ntsona. Ocomprendre? Mosala esalama ya makasi, mais wana ezalaki mpena bien te. Promotion, producteur azalaki Gabin ya Tembo. Bon, totalaka orchestre na biso, bavie bazalaki na bayebaki média te. Ntango baza kosala basuccès na bango, ezalaki chaîne moko, pampa Braza, pampa Kinshasa. Bon, lelo tokoma na plus de 50 chaînes. Alors promotion esengaka mwa eloko mo bavie bakoka, baza kokabisa mbongo wana te, mpo bazalaki mpe na mbongo te, ocomprendre? Donc promotion yango esalamaka. Basalika musique, batiki na bango. Basali musique, mbongo mpe ya promotion batiango na poche. Opa ke sosa ndenge bazalaki bayanke, baza bamusicien, bacomportement ezalaka, bazala yango, baza na mbongo nini. Ntango bavie fo baka bien, papa Lutuma na papa Pepe. Mais ntango naloba bavie, nazotia bavie onga nafandi na bango ti bavie Paul na ve Simaro, bao bazalaki na média te. So olobi bon, papa ndeni dimanche yango ifo toleka émission mpo tolobela bango, alobi non, mwana place ngai nakutaka, nga nakuta, nga naza Simaro deya, nakuta télévision, ekutaka deya, naza Simaro, okopa yakuta radio, mais télévision ebimi na Kinshasa, ekuta deya, naza ya Simaro. C'est-à-dire ntina promotion eza te, okopa ede mama si yaloba na masisi. Voilà, yango moni retard ezalaki na mwa bamaster, à part ve Ndombe na ve Lutumba na bamasa mpenza. Donc toza mwa mibale kaka, bilongi eyebani mwa moke. Obundaki boke ba TV, moi je me rappelle na Biat Africa. Bande bandalaka na Pepe Ndombe, yo moko vie Ndombe mpe ya son âme, oyelanga ye tokosala émission na vie. Donc naokama. Papa wana alingaki nga mwa mingi mpo bayebi mosali naza kosala. D'abord album ne mpe ya suki etikalaki kaka epai na ngai, parce que ngai nazalaki kaka directeur artistique orchestre. Ebima te. Soki bana oke ebima te, producteur ye mope akufaka, Lando Batibuka. Lando mutaki producteur. Lando Batibuka producteur akufaka, nga mpe kamuna memaka epa Lando. Bavie bazalaki deja na bakombola bando, bamona makambo mosusu akotuta tuta eya te. Tala bavie baza tuna yango ndenge nini, Didi Kinwani tokomona ndenge noyebi pale na ye, Cardoso Mwamba tokomona, me tosalaka yango, tosala yango na bavie, tosala ya mwa mingi quoi, voilà. Très bien. Alors lelo je tout basi tokota na vif ya sujet na biso mpo tokozwa mpena ta mingi te. Oza mamuto makambo ebele, ovandi mingi na bavie wana, mais à un moment donné tomonaka yo oyaki kolimwa, parce que ngai je me rappelle. Kala soki koyuta mosusu mwa baémission esili dimanche, faut toke mwa babibwa kuna, parce que ezalaki mwa ambiance moko ya bien. Mais à un moment donné, ozalaki moto oyo olongwe na podium, oyi kosolola na kati ya public, ezosala mpe mwa bien. Mais à un moment donné, avant vie même papa Lutumba matika biso, je tout ozalaki susu mpenza komona te ya bana. Ok, pourquoi olimwaki epe okenda awa? Bon, kolimwa nanga eza mingi. Sadi toza na kati ya bana. Ok, nazali le seul mission vesimaka apesanga chance nasala album. Donc album ezali Tel père tel fils. Nasala remix ya Obenit, nasala remix ya Aimé Kiwaka na Loboko Zoba. Ministre yango batikaki biso, Vena Tipasa. Papa na moto asunganga makambo ya bastudio tututu. Alors esalaki nabungaka mingi mpo na voyageaka mpe mingi na orchestre. Naza na kati ya bana. Ok, momona papa Kisanga azwi nga borebore, azwi nga nake Kindu, namemi mpe bamusicien, nake na bango Kindu. Donc oui, nake mosusu na, oui, ouais, nake mosusu na 5 na trie 5 ya libanda. Nazongi mpe boye, nakendaki mpe Angola, nake tozali na vie na nga Gode Mayala. Tokenda Angola, vie nsima watikala. Soki nakendaka mingi Angola, parce que eza na général wana, boss général Kisari Manuloi, hein? Donc groupe ya Chris Guza na makasi ya Moro Ndefi, tokendaka kuna parce que album asuka ngambu naza kosala yango na direction artistique, tosalaka yango pa ve Zola. Bon, ngambu nakendaka mwa Angola, nazwi makambo nayeli yango mwa ve. Donc nabungaka bungaka na sens ya de service. Voilà. Ah ouais. Mais eyo kosala te, na nsima mpe ya vie nakoma kozwa ngai moko sans vie, mpe nake mpe na makambo na ngai, namemi mpe bamusicien kaka nde tosala. Molekela vie na nsima mokongo. Bon, nakolekela ye te, ye azalaki déjà moto asala abi oyo asalaka ya ye. Donc biso sikoyo tosala ya biso. Ntango, donc ntango ye aza en vie, na bandango déjà aza en vie, amona album na ngai, abeta mpe na kati ya album na ngai Tel père tel fils. Mais sauf que album ezali déjà bon, sauf que ebimaka koto ete ebimaka na Sancem. Biso tozala na Kinshasa, mais na relation ya bato kaka album ebima na Sancem. Donc etekama ngo na réseaux sociaux ya YouTube, na chaîne na ngai. Donc Baziliko mwana Nzambe. Baziliko. Ouais, eza mwa six clip. Six clip, nasali baclip libanda mboka. Donc arbitre motu na, donc Nzambe aza bolingo. Très bien. Alors Jetou Bass, en tout cas nakokende na yo droit au but, nakokende na yo sans gants, parce que biso tozali bato toyaki batémoin. Afrique Info tozala derrière ya baévénement nyonso. Voilà. Je me rappelle, tobetaka tour vite fait na Rwanda. Non, tobetaka tour vite fait na studio Ndiaye. Tokutaka yo kuna. Donc na natuni yo: vie aza wapi? Non, vie aza te, awa ezali bana Odemba. Odemba, voilà. Oyebisa biso: non, vie bozalaki mécontent, ezalaki yo te, mais bakulutu bazalaki mpe na vie na yo tant que jeune, bozalaki mécontent ndenge vie azotiaki manda lokola président ya groupe ya orchestre bana. Ok, lelo bana Odemba ekenda wapi? Bana Odemba ezali, donc bana Odemba ezali. Bon, peut-être bamisusu ni bazobanga kaka nkombo ya bana Ok wana, ezalaka bana Ok Odemba, comprendre? Bana Ok Odemba ezali, babetaka na, je crois, na nini, na Matonge, na mwana Kini, babetaka kuna. Alors bana Ok nt ezali. Wana yo. Voilà, mwana bana Ok mosusu ezali. Donc toza kaka na Afrique Info awa, tokozwa info nango wana ya makoso. Napesi yo deya mbote, arbitre limati eza bien quoi. Mituna yo, réponse ya nga quoi. Est ce que ozomona teke mission wana bato ebele bazalaki mpe contente na yo, bato bazalaki d'accord na yo te, parce que ozalaki quand même mwana oyo papa Lutumba amemaki na motema na ye, mais après yo te moto okopoignarder dans les dos? Natunaka baquestion na Ndiaye, ça fait, je crois, 2 ans tosalaka émission, non, une année bon, avant même liwa ya papa Lutumba. Ve problème azalaki na vie, azalaki na malade sérieux. Alors bato bazalaki tout autour ya vie, batia vie na erreur wana. Ya kozwa manda kotia président ya groupe. D'abord nga soki nazalaki, balinga kozwa manda te peut-être. Ah, oui. Mokolo orchestre azwi décision na yo boye. Mokolo orchestre ayokaka nga te. So napesi baconseil mosusu ezali awa naobetani, c'est-à-dire vie avant aloba yango, nalobi soki musique eza na bakolo nango, eya mpe na moto ata aza vie na biso, papa na biso, mais nazalaki so nalobi nini na litoi, ayokaka oyo nga na koloba. Soki nga nazalaki, bakoka kozwa ye te. Moto wana ozoloba manda, bakoka kozwa ye te, parce que na norme nanu ya bana oyo eza musique mo ebetaka, nga tokoka kolata costume te. Nakoma kolata yango bacostume, c'est-à-dire bakamto bayekola yango. Yaza trop wenge, trop sauvage, sauvage, c'est-à-dire moi oza posé te. Odemba esengaka, okita esengaka mwa posé moko boye, ocomprendre? Okita esengaka mwa posé. Soki nga nazali, bakozwa manda te. Et puis bavie ebele badéclaraka nango, bayokaka mwa pasi, mais esalamaka. Mais mpona kosalama wana, bato mosusu bazokomprendre te. Yo, ntango makambo esalami na Kine, ozalaki wapi? Nazalaki na Lwanda. Oki na Lwanda. Voilà, alors donc makambo Ntango outi Lwanda, oye, babengaka kobenga ou bien mission esili? C'est-à-dire mission pene esili. Ntango na ye, eloko ya liboso nayaki, mokolo fi ayekwaki na ye, abenga je tout, oza mpe naza na posa na ye, papa, naza na chantier. Soki fi ate abendaki, ah, donc moto aza na chantier, donc seke okokomona ngai te. Na biso te, so nazongi na sisi, bao bakende soki sele nayo sisi. Na rappelé père Patrick Mangasa, ayambi nga, fe na biso Patrick Mangasa na Londres, ayambi nga je tout, biso si tokomi da sele boye boye. Ah, nga navandi, mais soki babengelaki nga nini? Bon, toza mpe na bato ti mpo nga navandi pale mona vie simaro 3 ans na Isangi, sotala bapasseport nango kuta ba 230, c'est-à-dire nayebi ye koleka bato wana ozoloba. Même manda ye moko epasi azali wana, ayebi ke soki aye na pale mpo akota ngai, ifo na annonce ye, comprendre. Vie tovandaka kuna, azali na bakoko na ye, azalaki na mwana ne moko te. Bana vi nyonso bazalaka na Poto. Biso tokoma bana na ye, tozalaki mibale na Gode Mayala, oyo tokoki koloba likambo, donc oyo tokotaka ntina chambre na ye, oyo tosala makambo nyonso oyo alingaka. Yango mona obetaka lisolo ke manga mana, il faut abongisa mwa langage na ye, koloba biloko ya baoke wana. Est ce que ozomona te gava tokoma bomanda wana ozoreproche bino nanu bozalaki na suka bien? Papa Lutumba, âge epo ya âge koma ye kodérange ye, nzoto mpe koma ye kobela moke. Est ce que bomoni teke bozalaki bato bosupportaki ntina suka te, bozela ta Nzambe azwa ye? Non. De son vivant bolakisaki déjà bizaleli mabe. Non, ah, Peter Yambela, sénateur, donc c'est à dire Vesima bana biso to accompagner ye asala vie na ye en rose. To accompagner Vesima ti na 2000, na 2019. D'abord jubilé na ye na ntango c'est 80 ans, tobeta yango na Showbiz. Bino nyonso bozalaka? Biso tozalaka, tous les chanteurs ayemba na va oleka na podium, il faut mona kaka nga po fe azali oma fe nsima azalaki d'abord na studio, azalaki obeta esu te likambo ya métronome, vitesse ya nini, misapi ne asa alembaki déjà. Mais na clip tozwa vie akoti po banzembo na ye azokoma, biso tozosala oyo, donc azosala. Alors bato to aza koleka wana mpo bayemba, il faut oleka na répétition. Ntango tosala répétition, fi azali te, yo oyekaka ona oyemba mandola, toyemba mandola, tobanda obetela soki boye te, komeli yango bien. Voilà, bato nyonso tu nayemonaki efi na biso Adolphe Dominguez ya Wenge Toni Toni azalaki wana, namonaki Quadre alekaki wana. Mais vie na biso bon, lokola azali mpasa moto ya mosala ya discipline, lokola mpe ayaki répétition te, ayembaki mpe te. Po tofiaki Kofi azali wana, efa mata mpe papa bouleverse programme ti bon, lokola ayokaki yango, donc mamilela moto azalaki, donc ayokaki kaka oyo tolobaki. Apesi cadeau na ye, akiti na. Apesi cadeau na ye, akiti na ye. Papa oyo bayaki répétition neti motu nanga Sampayo Kimbango ayaki répétition, mpo tobenganaka biso to kimfuki esalama, bengi Sampayo, obengi Lofombo, boya, mpo tozalaka mwa makila balopard wana, toyebi bamakambo wana esalamaka. Voilà. Mais sikoyo bino toke epai, tozonga epai, maloba ya mowei bachangeaka yango te. Mowei de son vivant alobi: sapato na ngai oyo bopesa Jetu, Jetu nde motu akolata yango soki ngai nazali te. Mais soki bino na nsima obongoli makambo wana to bokomi contre maloba na ye, bozomona tokoma lisumu quand même, Jetu basi. Te, toza contre maloba na ye te, mais tolingi nde musique wana ebunga te. Ntango Franco akufaka, vie Simaro alobaki akobungisa musique ya OK Jazz te, Odemba te. Alors ntango vie Simaro mpe aza te, wana eza no bambrima, wana eza bambrima na bato bazali pembeni nde basala yango. D'abord ntango bapesaki contrat, bapesaki contrat ya papier ezalaka te, contrat verbal kaka ya monoko. TV, bacaméra ezalaka. Voilà. Bajournaliste bazalaka. Donc ezalaki combien des années? Ntango balobaki na ye asala 2 ans, est ce que obiki 2 ans ekoki? Po ntango azwaki sikoyo, bobemisa mikumba, nakosaka 2 ans, nakotikela Redi, nakotikela Karmapa, nakotikela nani. Otala yango na baémission te, mais 2 ekoki ti fo aza mpe souple, akotika obi azongisi na orchestre, azomema fardeau oyo azosala ngo kaka. Mais na 2 ans na fo ebaki fo ayekola banzembo, na 2 ans na fo bino bolongwaki. Akota combien de fois? Akota bamaki, aza danger na bamaki. Akota mwa maki moko ba 6 mois chez André Dodo Basilique, oyo nga nayemba ye na album na nga Dodo Balo na mama Suzana Nzita. Donc c'est à dire akota dia bamaki moko ebele, mais musique ala kobimisa yango te. Mpona nini te? Boloka yango? Te, eza na baqualité ya bato nde to tobeta musique yaloka. Nga na ye na émission nono bana tia vraiment na tema, nakomi cameraman, nakoka yango te. Ata nazosalaka mpo nasalaka na yo, me nakoka te. Eza makambo bayekolaka yango. Encore donc musique nakoka, akota bamaki trop. 2 ans déjà tomoni sans disque, résultat ti tobungisa mpe Odemba. Mpona bino bolongwaka na bino, boke osala Odemba na bino, bobosana vie na makambo na ye na bahéritier na ye. Toza na esprit wana déjà, toza na esprit ya OK Jazz ekotikala boye te. Biso ifo tosalelaka OK Jazz. Nasali trop na orchestre wana, mutu doit trop, nasali trop na bana OK, nasali trop, naza na droit ya kolia. Oye na dolesi fe Simaro ebisinga bije tout eloko to kosala na vie na yo, soko tie komba Simaro, bakolia nango. Nasala disque liboso, nasala tel père tel fils, nabimisa bambongo na ngai moko, mais ezongela ngai mpe, ata ezongi diku te, mpo producteur aza te na Kinshasa. Ngai moko na vitesse ya lelo, mwa internet, banini, baAfrique Info, donc jezoleka, tozwa mpe mwa résultat bien. Voilà, yango wana. J'ai tout bassin, tout c'est comprendre. Tout quand même bien. Maintenant, on fait comprendre biso likambo moko. Bino bosiliki parce que papa Lutumba alobaki Manda moto akosuccéder ngai. Yango wana ti. Nde bolongo bokesana bino de. Nga nasilikaki te. Nga nasilikaki te. D'abord bamasaka nde baboyaki. Oyi pourquoi baboyaka? Parce que Manda azalaki avaya na orchestre na biso, tanto oyeta na Bibwa. Il faut abenga ngai, j'ai tout. Nakoya dimanche na Bibwa, moi deux chansons. Yango mpe nakoyebisa vie nde kuma abia koleka te. Yango vi alekaka mpe répétition, yoyebi kaka. Mais soki ayobi nzembo Manda aza koyemba, oyebi nakomi kochanger motema, nakabi motema ya Satana ya Yulu Mabiala, nzembo aza koyemba ya Braza, ya vi na biso Yulu Mabiala ya Braza, na nzembo moko ya Joski, sanza misato ya bolingo mama, nzembo ayembaka bien yango wana. Tant tokendaka bavoyage mpe na ye, tokenda si voyage moko na ye pa Bonaventure Ngopo, bazaka courage, il faut akotaka kaka nzembo na biso ebandeti, soki otanga yango na papier. Donc misiki ebetama bongo te, du ozali, du oza te, mpo betaka biso faute ya commerçant, otanga yango na papier. Oyo ngai nayebi, soki ezalaki orchestre na ngai, donc akoka ozala te, comprendre. Donc bamasa nde babunaki kabili ya kokodiriger biso te, biso nde faut tolakisa ye, ya lobaka baboyi. Babendanaki. Babendana na bango te. Yobi combien de fois vice maka boma orchestre, tozofanda biso boye, bamisa mibale baya répétition te, atomboki, bafandi biso na salon. En tout cas, partir ya lelo natiki nanga orchestre yango, ndombe ndombe ezwa orchestre nga, nalongwa orchestre. Vice maka longwe na orchestre ye moko, somona nalongwa orchestre, natiki orchestre oyo, ndombe dirige bano ve, ndombe azongiseli na bi. Oh, ebongo yo Nzambe batosi yo te, nga nde Yesu batosa opa. Ezala bacaprice ya mise ve azalaki mpe na mona bamakambo nini, tokozala mpe tobeta misike esika mosusu enaki kaka retard, atali nga, mosu tokanga binemi to podium moko, moza kobeta, tali koto oyo, nga natali koto, mais totelemaka na ye boye. Programme apesaka epai na ngai, ngai na moto napesi programme, atie nzembo nini bongo, ezalaki déjà ndenge vi asakolelaki moi ki azalaki caprice mpe ya vie Lutumba, aza Lutumba, atalaka baoba poète, bakosala oyo neti asala, mais motu to azala parfait te, asalaka erreur na geste wana, asala erreur ya kosakana te, et puis erreur mpe bapesa moto yango, atingami yango neti kaka ali. Même atingami yango, parce que il faut bapesi yo quand même charge, ye akodéroger na règle te. Soki moto apesi yo responsabilité, il faut prouver que oza quand même na bacapacité ya komema. Tema oyebi ke mpoza misiko ndenge ozokangama kaka na likambo yango, est ce que oyebi d'abord akokangama nga problème ndenge eza nini, atika kolobake bato babetala. Malembe malembe malembe, tokende wana. Problème nanga eza boye: dernièrement natuni yo question ke Manda aleki Papa Pimboma awa, alobi ke bato baza kose plaindre soki baye esika akomona banderola bana OK, asali mpe programme, ah, dimanche bana OK bakobeta na pompage, baninga bakosukola, balati bien, baye concert, babandi komela. Bon, bayebi ke 2 3 nzembo, 4 nzembo après, leader amataka, atala boye, leader Manda azomata te. Okomona bino nde te, leader azoya, bozobeta ti concert kosila, Manda mona. D'abord orchestre eza bana OK oyo Manda dirige. Na bana OK wana, mpo mutu to atuna likambo, baka atunaka chef, do akotuna misali, bachef aza wana. Soki bayebaki Manda abetaka na biso, mais bato bayaka te, mpo bato ebele balingaka makambo na ye epa na biso. Donc soki bayebi ke Manda akoye abetaka epa na biso, bato naza na bato na nga, naza na bafidèle na nga, ototanga banda bana OK wana bazali comprendre, mpo fi azali kaka ve ya bato tout temps, asali eloko wana, azali biloko naloba na télévision, eza bamensonge, lokute. Otalaka yango na papa Mboma? Natalaka yango, batindeli nga wana, eza mbala liboso te. Baliboso batuna ye kutu na télévision, ebi jetu jetu jetu, abandu beta mutu jetu jetu, oyo wapi? Me nga aza bafanda Manda. Azobosana. Manda abosananga mutu mosusu te, Manda abosani nga. Ah tene, bon, nayebi te, moto asalaka cope na ye. Soki ozalaka coopérant ya ba mbwa, teka mbwa. Soki oza coopérant, otekaka nkuru, oteka nkuru. Soki otekaka voiture, teka voiture. Musique tikela bamusicien, ocomprendre. Déjà bato oyo tu bayebi ke bana oyo ebetamaka kuna eza bana oyo ya Jetu Base, ngai oyo bana oyo NT, Nouveau Testament. Mais pourquoi bolongo na bana Odemba bomba wana, entre parenthèses bomba pas soki wana, pourquoi bolongo na bana Odemba, bozongi su na bana OK? Bino to bosala no bana Odemba na bino na tranquille, na tranquillité. D'abord bana OK, bakolo bana OK bazali, bashakembo bazali, bavie makoso bazali. Bavieux eh, Flavien bazali, Bavieux Deka bazali, bavieux Elba bazali. Okope bakolo bana oke mpo bana oke wana d'abord nde na biso esalamaka 4 administrateur, baministère yango bazali, balongwa te, bakima te, ocomprendre? Bakata administrateur banani, papa Lutumba? Bana oke wana eza fondateur d'abord ya bana oke, c'est Joski Kiambukuta. Papa Joski Kiambukuta fondateur, Pepe Ndombe ya Makoso na vieux Simaro. Alors lokola baza na bolingo bango, bazotala bango ba OK Jazz, babiloko afi aza vieux na biso, vieux batie président. Président basali système implicite oyo tosala, basalaka biso na combat. Voilà, basalaka système wana, mais bakolo bana baza 4 wana. Alors tomoni lelo vieux Ndombe akufi. Non, namona mwana vieux Ndombe moko te mosusu boye babi aleki te, naye kozwa part na biso te, mpo alobaka na télévision ke oyo napesaka mpe mbongo na famille te. Ngai namona tovanda na vieux Simaro, famille ya vieux Simaro, azalaki chef coutumier, akipaka famille na ndenge na ye. Ntango tovanda na vieux Simaro, namona te leki moko ya mwasi aye koto bokatana koto obeti bien te. Nanu namona eloko wana esalama te. Même bana vieux Simaro nanu musique te. Nanu namona bango na eloko wana te, nanu te. Nakoma kamwa kutu mikolo bokomokotisa na bana neti moto nalanda mpe na émission na Zizi Salomo. Salomo, napesi yo mbote. Do ye nakota mona akoma makambo ya kokota miziki, mais ntango biso tozalaka, Salomo atika kokota makambo ya miziki ya bana oke te, ocomprendre? Namona ni babi aye makambo ya bana oke, ni bana ya vendo, ni bana ya Joski. Joski kutu atotika miziki ne non, namona kutu mwana Joski moko aye te. Ngai nazwa mpe chance, nabeti na Joski te, mais nakoma kozwa basuspension mpo na Joski. Bato ya bureau na voyage na ngai, nake Point Noir, nazonga mpenza boye, basali bulo. Joski auti Gabon, akiti na Gabon, seki jetu Joski abengi jetu. Mais mokolo akutana fe Joski na biso: "Ah papa, bapesi nga suspension mpo na yo." Aobi makambo alobai na ngai: "Ah, bato omoni makambo neti pembe na fe, bato ya bureau batiaka ye nini." Nabeti na Joski te, nga nabeti na Pepe Ndombe, nabeti na Vesimaro. Donc bato oyo ngai nayekoli bango mingi, bango wana. Question ezali: pourquoi bolongo na bana Odemba, bozongisi bana oke? Bato wana nyonso ya poto, nazalaka nasolaka bango na communication. Babi natiaka OK Base, babi nakomi kotia OK Base te, zongisa orchestre na ezala bana oke. Ate eza 8, ezala bana oke. Ate eza 8, tokobeta. Ate eza ba 11, tomona mpe bawenge ezalaka ba 9 wenge ti toza na BCBG, Maison Mère ya Didier Masel ezalaki wenge 4 x 4, Maison Mère tout terrain. Tozwi El Paris 4, tozwi wenge Tonia Tonia ya Adolphe, tozwi wenge Kumbela. Donc septième wenge, donc wenge ya suka, ya suka pene ezalaki nde wenge Référence ya Manda, reprendre. Donc pourquoi ekozala jaloux, olingi kaka bana oke ezala kaka moko, bana oke? Wenge Union européenne mpe bima na poto. Voilà, wenge Union européenne. Voilà, tala kuti omwe ba 8, mais ezokoni ezosala yo zuwa kaka mpo tikana beta na coin na yo. Mais confusion nde ezodéranger. Naki motema mabe, naki motema mabe. Yo siège no eza na Njili, bana oke siège yango ezali na Yolo. Vieux avandaka na Lingwala, tovandaka na Yolo, torepetaka na Yolo na Kamina. Yo ozwi wenge bana oke, okela yango na Njili. Njili osote, Njili okomobeta na nini? Olandi nga d'abord, nga nazobeta musique awa, bandeko bakomi bana oki kolala kolamuka, nabeta epa général Mudegereza. Lobi nango nayabo nakuti banderole mosu ekomi boye mpe ezali te, bakomaka Manda ye bana oki. Amanda ye bana oki. Voilà. Mais mpona kokima bino bato désordre. Biso nde nakokima bato neti ngai naye nakokima, akokima nini? Akokima moninga d'abord, okomotinda mpe okomotinda na bato na yo baya ti place ngai nabetaka, olanda o te place yango mpona betaka na fleuve, mena place moko mystique, bajaka babibwa kunaka, il faut tondisa yango, okopa nabetaka kuna, okomotinda bato no baya, bato na o mpo babeta wana, omateke wana eko baproblème mosusu. Misiki yango tobeta misiki ya baresponsable, to mpe na bapere balinga biso na makambo ya bongo te, mais na bandenge bomemela yango. Bokimisa bato, bokimisa bato. Babiso bamisusu mpe toza mwa toyebi nde balobaka. En tout cas nazalaka prêt à tout, prêt à tout vraiment. Yo oza na bana oki yango, parce que bato mingi papa Lutumba tiki baza derrière Manda Chante na famille na bamusicien ya bana oki na bato nyonso bafanatique. Na plateau ayebi baleka vieux Simaro, ata alobaka wana nyonso, ayebi bana vieux Simaro mpo loko so omoni koyebi Zizi nde oyebi bana vieux, oyebi bana vieux Simaro te, ocomprendre? Vieux Simaro aza na 6 enfants, 6. Akovanda na plateau, akotika kotangela okomba bana te. Ya liboso ayebi te, azwaki kutu ya liboso, akomisaki akoma moto ya bureau mpo banda kolanda mbongo ya orchestre. Neti nga nakosala yango te. Vieux Simaro azali patrimoine, soki nde aza te, bana oyo ezali, alors likambo ekozala na famille oyo nini moko ezali atoki tobeti. Oyo nini moko eza te ke to. Est ce que opesa ba droit? Parce que ye au moins soki mwa eloko ekoti, alukaka ata mosusu mama apesi mwa eloko, bana bazwa mwa. Bino opesaka ba droit? Topesa neti nga napesa droit epai nani? Oh, mais bakolo bakolo napesa droit epai vie Simaro, seke fo napesa droit epai Joski, seke fo napesa droit epai vie Makoso. Fo napesa droit epai Pepe Ndongo. Yo ovanda epai nani? Obeta na makasi nani? Navanda epai na ye. Na ye o makambo na bape nayekoli epai na ye. Natunaka ye: papa, biso neti tofanda epai no, tokogane nini epai na yo? Soki tointerprete nzembo na yo, il faut tofuta. Lui te, bofutanga te, bokorespecte auteur compositeur Simaro, parce que bakoko nanga bakolia nango. Donc likambo ayebisanga yango wana, aloba teke boso naza te, botikaka nanu te, batika mpe koloba famille ya vese mwa bazwaka likuta te ya manda. Faut bovérifie, bino bovérifie. Nalobi ngai naleki na famille wana nyonso tout. D'abord vie Simaro ndenge atikala baleki na ya basi baza soki 4 awa na Kinshasa, mibali baza te. Mobali moko azalaki akufa, atikala 4. Bango tu bavanda ndenge bavanda, nayebi bango. Moko aza na Isange, mosusu aza na nini na Kitega, oyo mibali batikali, moko aza na Bumbu. Okomprendre? Oyo misato wana batikali, moko aza na Bon Marché ya suka, mais malata marti. Okomprendre? Donc batikala baleki na ya basi 4 wana, ye moko aza koswe na bango danger. Yo kasi mbongo nini ya bana oke kobimisa boye kopesa mpo bolekaka na bolebi ke yo bana oke toza na instrument te, via tika biso instrument te? Non, via tikaka instrument suka papa nani, papa Sylvain Boma. Papa Sylvain moto apesa instrument, tokenda Bwili Tafa, Gode, noko Nzuzi chauffeur, tokenda ti kuna na Bokasa kuna, via biso instrument suka apesa yango. Alobaka bakanga instrument awa ti na Bandal, place ezalaki chez les champions tika makambo, kasi bapekisi misiki. Yo osala répétition, bokenda oti ba 23 heures, lokola barépétition ya bawenge kaka nde esalamaka. Yo barépétition ya wenge nde esalamaka te, répété bani biso 18 heures ti ba 23 heures. Ntango bakangaka instrument kuna, tolukaki yango, tolongange te, le bourgmestre. Mais bino bolongwa kuna, boluka nini makambo na ye? Te, yango na biso te. Biso toza bamusicien, nga aza partout, naza na orchestre moko te oyo eza. Donc c'est-à-dire ntango naza na Zaiko, makambo eleka likolo na koyeba. Antolonga nga azali bourgmestre ya Bandal. Antolonga basala bana okende na biso na 2003, to répété wana mokili ya glisa na rond point Huilerie. Eza bave na biso Antolonga nge, tozwi bave bagg fula mambu, bave baza koleka pembeni na vie, bazolendisa vie Patrick Bangasa. Opa bon, lelo sikoyo ekomaki mokili yango, mokili yaka matata. Mais je basi bosunga biso, nkombo ya papa Lutumba ekota na buzoba. Ebunga te. Ekota mpe na buzoba te, koswanaka. Moto aswanaka aza te. Moto azoloba buzoba ezali ke moto oyo yambaka na plateau amanda aza ya na biso mokolo, mais balobaka respect eza réciproque. Soki botosi, bakotosa. Soki otosi te, bakotosa yo te. Alors ngai nano aleka boye te. Soki monaka moloba boye, seke alekisi. Balobi mabe te, alobi kaka non, bochange bakombo, botikela ye bana ok ye. Bochange kombo ndeni? Se balokela wana ndenge aki misiki, parce que namona ozozwa mwa parti ya manda, balokela wana ndenge misiki. Manda efasila nde Marie Paul akufi, asala ata wenge, asali biloko banini, eloko wana ekosalama te. Ye d'abord asalaki 7e wenge, lisheka bawenge nyonso tout, toza mpe na J7. Yango omoni ke boto on dirait tokoma koloba ndenge kama manda politique, ye wana kaka manda azali makambo nyonso tu manda. Eza vi na ye, ye dérange bino na nini? Bana okende mikolo oyo abomi, azwa misia wenge référence, aye na bango. Tokutana mpona honneur ya papa. Antoka nasepela moko, tokutani na matanga ya vie Merijo, banonse kaka tozobeta bana oknt, tozobeta Zaiko, tozobeta Chancelier des Imbwese, tozobeta wenge référence. Place nasepelaki yango parce que frappe oyo nabetaki wana, d'abord aboya komata podium, aboya kobeta miziki. Mais mpona koboya confusion na bino. Boyaki confusion te, akobeta eloko te. Place ngai nazali, akotikala kobeta eloko te. Okomprendre? Place ngai nazali nakobeta miziki, batie ngai boye nazobeta, manda kotikala kobeta miziki wana te. Oyo aza na temba producteur, bazali bobetisa biso, botala baimage, botala baimage, bokokomprendre kaka. D'abord bafela biso nyonso to wana nayebi te. Ngai nabetaka misiki nanga, bomona papa Tenda ya ye. En tout cas merci d'abord na tête Tenda olekaki jour wana na Baoba, donc salaki bien quoi, tosepelaki vraiment donc. Mpo lelo wana toluka sasuka mpona ndenge tokende biso na koshite, mpo lelo tokotisa kimia na makambo oyo, mpo lelo tozwa éclairage, tocontinue. Papa Lutumaki moto monene je to mboka oyo, azalaki moto akosakanela te. Na nsima liwa na ye to makambo ya boye, je crois ye moko de son vivant akolinga te makambo boye esalama. Mpo kimia ye ekota, yo ozalaki moto ovanda na papa Lutumba Simaro, il faut tosala neti nini? Kimia ekota, bato bayebaka mike ba adresse ezali oyo esika tokoyoka miziki ya Papa Lutumba Simaro. Te, tokopekisa motu te, mpo mbongo se moto aza na mbongo akokende partout. Yana bato mosusu aye kotala Frank lelo, aye kotala Fiston Saisi, napesi yo mbote. Ya ebana trop Fiston Saisi, oyebi te. Papa parrain na ngai. Ok, napesi ye mbote. Donc wana kitambo. Donc mpo na makambo esila, fo babetisa biso. Ngai azosenga yango, moto akomona babetisa biso mibale. Soki amoni babetisa biso te, bayebisa ye atika. Atika nini? Atika bana, ok, parce que yo mipeka yango te. Wana mpe ata yo moto bakosepela. Nalobi ngai napesaka mete deux ekoki ti. Botala baimage yo mpo ozalaki kuna epai Milton, epai Emile, deux ekoki. Soko tokozela tiake nango ndenge nini? Deux ekoki bi azonga mopanzi nani mpo na orchestre naza ta mise moko ya bana oke te. Azaka oza sire. Basiste kuna, soliste, je crois. Ah, vieux Gode Mayala aza kuna te. Gode Mayala azali na ye, aza na mo abetaka na biso mpe r moko abeti. Donc ye azala vieux Nore, asatiki na ye. Vieux Nore asatiki, aza na mise moko ta bana oke. Okompane? Donc ndenge ezali wana, na ngai naloba kaka ke 2 ans na ye ekoki, atika. Soki akotika te, azala souple ya négociation. Papi Mbongo atunaka ye: est ce que okobenga Jetou? Mais kala toza kobengana na ye, asaka album ne Je suis soki nini. Mais yo banda mpe kobenga ye quand même, aza kulutu na yo. Te, nakomela aya même si nakomeli te, so arépondre lisusu te, nakola so même téléphone. Mpo koma obundisa? Nakobundisa te, nabundisa ye ndeni. Manda naloba no, Manda ozalaka rival na ngai te, oza ennemi na ngai te. Donc c'est-à-dire soki toloba makambo ya musique, faut toloba kaka na kati ya musique. Nalingako mingi, nayebi ke yo mpo ozalinganga mingi, mais ondire banda makambo ave nsima mpe banda boye nao tokutana te. Na bamasa nyonso tu, orchestre ezalaki orchestre Bakongo, nga aza Moswahili, ye aza soki Motetela. Totalaka ba fa basala ta biloko eza ba élection mpo nayebi te soki mokolo okóma na biloko ya baélection esala be botie mpena bo bavote soki nda nakotika. Mais eloko nakopesaka message ke deuxième ekoki, azala souple, image etikalaka. Biloko tu bolobaka ke après 2 ans nakotikalanga, 2 ans nakoki nga avanda epe ti 2 ans te, namoni ko ekoki nango te. Nga na récupéré, kaka nasalanga kaka ke bana ok nt na récupéré ke bana ok nt wana yo. Wana. Bana ok nde Manda Chante. Te, ya Manda Chante eza bana ok te. Ya Manda Chante ezali Manda Chance e bana ok. Problème eza ya koma bongo. Mais bana ok kaka ezaka bana ok. Après tona bana ok Odemba. Voilà. Après papa Makoso pa sali ya yo olobi. Eza seke bana ok kombo ekoya. Bana ok pe kaka. Donc bana ok kombo koma to na 4, je crois. Ekokoma ta 11. C'est pas grave. Voilà. Eza pona lokumu kwa papa Lutumba. Voilà, problème pour réponse nango yango ile. Eza kaka lokumu na ye. Tika tozala bien, tobeta musique ndenge ezali, tosalaka honneur à papa. Mais kobomaka baninga te, so bando boma baninga, baninga mpe bakoboma yo. Okopane? Donc toza baartiste, toza bamaçon te. Ndenge olobaka, biso mpe toyebi oloba. Oza motu na biso, nde olobi kaka respect eza réciproque. Donc respecte toi. Yo sikoyo ozobeta wapi po tosisa? Bon, avant tosisa, na biso dernière parole, topesa mbote na ya José Mulumba po ye azoya Kin, je crois, akoya koyoka musique parce que aza fanatique ya papa, ya musique ya papa Lutumba Simaro. José Mulumba, le Bogard de Birmingham, ya maman na biso Beni Penda Mulumba Barcelone, maman na Heaven. Et pourquoi pas aussi merci ko la seule et l'unique première dame de Lausanne, motema vie na biso Gobelisha, ba parents ya Ridge Andy Luwawa, un enfant pas comme les autres, Lik Mutambula, l'homme à Disquoire na Londres, merci beaucoup pour notre soutien. Kulutu na ngai JC Moussaka, Moussaka ya ba JC, donc merci pour notre soutien na yo. Et puis Spero Sol, monsieur le président ya Gisèle Matota, merci aussi na Alain Dinamo, l'homme aux suppose agréable Bogart na poche ya Mama Jani Samba Kondi. Et pourquoi pas Diesel la City London, clin d'œil spécial à toi Nisha Pindi, plein de grâce. Et puis pourquoi pas il y a Jojo Ngonda Imene, la terre avantageuse. Et puis 00243 il y a Willy Moucheni, le seul code de notre pays, merci pour tout. Alors l'éloge tout bas bana ok NT Nouveau Testament, bino bazwa bino wapi, adresse eza nini, bakosala ndenge bakutana na bino? Po nga na kotambola bana oke nyonso wana na kozwa baimage, tout ça, nga nazodefendre mpena kombo. Ok, nga mpe nakopesa ta mbote. Oui, bien sûr. Voilà, napesi nanu Victor Matwana na Italie, donc Victor Matwana de Varese, sénateur Peter Yambela nde bolobaki na répondre yango, na répondre mon boss abeka kanda. Donc bana oke na biso tobetaka chaque dimanche na nzela ya mai na Mimosa. Donc tobetaka kuna mpo tozalaki na mopepe ya bakotaki nkole, mais lokwa basot moto ekangikangi na kote kuna, jetengami mokolo kote oyo toza na Mimosa na nzela ya mai. Tozalaka bongo chaque dimanche. D'abord lelo tozali jeudi, lobi vendredi nazobeta na Lemba. Nazobeta na Lemba mariage. Nzambe asala mwa grâce kote nazwaka ba mariage, mwa bamakambo yango, donc nabeta na mariage. Part epesaka ya bato, part ya orchestre epesaka. Napesa na bamusicien, tozala bango part ya orchestre, biso moto ya basoda orchestre ela tosali trop. Donc tobeta lobi na Lemba, vendredi tobetaka na Inga. Na Bandala? Ah, oui, na Inga, na restaurant moko eza kuna, tobetaka neti mwa acoustique, musique moko bato te, bamikolo kaka bayaka, c'est-à-dire jeune ya 40 ans azalaka te kuna, mpena bapère, bavieux lu nde basalaka kuna. Donc programme eza nango, mais tozosisa studio na biso, Basiliko dans la peau d'une autre, c'est-à-dire tozobeta hommage à quatre vieux wana. Première chanson eza ya Joski, deuxième chanson ya poète Simaro, troisième ya Pepe Ndombe, quatrième ya Yamakusu. Donc toremercie bango nanu. Après wana disque ya bino ekobima, okoyoka kaka litoi do rendez-vous na bafle. Oh. Voilà, rendez-vous na bafle. Mais nakopesa mbote, nakopesa kaka mbote na bamamo basungaka nga na Belgique, totie lokola Gisèle Pulusu, Susan Zoiba, donc Mireille Lassa na Chantal Adjaba. Bosalaka nde bosalaka wana toujours propre, yo oyebi kaka, mais toza ensemble, nakolobi eza te. Jutubas. Ouais, soda. On appelle président, donc c'est très bien. Et ça le c'est très bien. Donc voilà, c'était là Jutubas. Ouais. Tout na biso, hein. Ouais, tosisi na biso mposo tobandi baémission no nde mpe na poto etalamaka noko omema mpe ngambo. Na nini lisusu? Ah. Balista de Sili. Ouais, mystique. Donc ça, voilà. Il s'appelle Jésus Bass, je crois c'est le Nabengo président ou Te nga babengaka mingi mwana Nzambe. Nakopesaka numéro na ngai. Oui, bien sûr, voilà. Ça, bien. Numéro eza kaka 00 243, hein? Otie 998 098 700, 00243 998 098 700. Mais oyo ya WhatsApp oyo akokomela nga vraiment, donc wana eza 0900 46 47 16, 0946 47 16. Disque yali bato balingaka babonne musique wana, mwa dédicace mpe kobima nango ndenge ya empereur fixe, Jimmy Ngindu de Montréal, aza na biso na Kinshasa, donc voilà. Très bien. Voilà, il s'appelle Jetou Bassi Azali, président ya bana OK Nouveau Testament NT. Donc voilà, sur Boye Kinshasa, bon bien ba numéro apesi bino wana, bon koyoka banzema papa Lutumba Simaro, ya papa na biso Joski Kiambuku, ya papa Ndombe Opetum, ya papa Makoso. Voilà, donc yazo représenter bango nyonso 4, bazali bandeko bango nyonso 4 wana, bokabwani ezalaka te. Nous sommes à la fin, ezali ba propos ya Jetou Bass, soki droit de réponse ali ezali permis na média, donc il n'y a pas de problème. Merci aussi à toute la grande équipe technique. Osé Ngalina a été donc au four et au moulin, Chaton Cole était là, Maël Sadik également, et puis l'assistance de Steve Kambanga, archiduc, puissance à l'Obeleki à l'Issassi. Merci à vous et à la prochaine. Au revoir. Mama obima kitoko, Olga Kabelo, eba mama Kabelo ya kitoko, Olga Kabelo, partout bozali. Awa toande na système ya internet, tala awa toa na poto, mboka qualité, awa kontrolaka kabelo mabe eleka na frontière te, ekitela na aéroport Roissy Jean de Gaulle ebokanga moto. Yango tolobi Olga Kabelo, kabelo ya original, ya solo, ya milai, ya bamere bos na talo malamu. Soki olingi kaka na internet, partout ozali, komande kabelo na yo ya Olga Kabelo. Tala numero ekomami ya benga, batindeli yo, futi mbongo na yo to futi mbongo na yo, batindeli yo kitoko, kabelo ya kitoko oyo esalaka Kardashian, Olga Kabelo oyo Beyoncé atiaka, Olga Kabelo, Shakira, Shakira. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai, Kiyandankala, twende! X-Bass, Marandura. Frank Semai.